Mbote balandi batali émission yoka oyeba botala biso sur notre chaîne Limbade TV na YouTube. Pourquoi pas bilo botala biso na page officielle na biso na ya Facebook Limbade TV officiel. Bo s'abonner massivement numéro na biso ya WhatsApp yango eza wana affiché bo benga biso numéro wana voilà. Awa toza bongo na kati ya cité côtière Mwanda toyebo kozwa Dr Nezuti Nkoko oyo abengisa équipe nyonso ya émission yoka oyeba tozalaki na Matadi boma tokema yombele lelo tsiko tozala kati ya Mwanda. Alors docteur boni kimi ezali tata Chabana. Alors ba devoir yo ba koyeba boni santé boni centre na biso ezotambola on rappelle pe kombo centre po bayeba ngo susu to bandi pona makambo etali makamba centre to bandi kimia ezali kokoba kimia ezali nango nangola bakoko pe nangola nzambe centre na biso balongo bena moyo voilà centre balongo bena moyo voilà balongo bena moyo presque ezaka toujours en forme bien si ba difficulté mais lokola bakoko to pe bakoko to pe balongo bazali kosala to pe ba tata mokeli azali kosunga biso na nguya na bango na moto na bango tozali kokoba spécifique kokoba malema. Voilà to kozwa yo poto be kosola sur talibongo c'est la santé talibongo ma santé pe bongo bokono zo nyoko la bato parce que je pense que le rôle de cette équipe no c'est mission yo ka oyebe kita awa na kati ya territoire to bongo na mboka oyo efraka to vivra au sala musala et yango to yisko so yo voilà bande bota la biso na bona paysage à sima na biso oyo sala ngaka to yiso place à mai sika kimia poto sala to tourner émission na biso na ndenge ya bien voilà mama tundo ki mapungu na France bambote belé nenkunda la ba réalisateur international olobi documentaire wa to zelango do déjà bande ko consommer documentaire ya Royaume Congo oyo vraiment evuto salema na bango mais nenkunda la ba réalisateur international en direct à Londres voilà vraiment félicitations docteur numéro na yo ya d'abord ni to ko bila pona mokolo malelo o etali bongo sur la santé si j'ai yo moto ko pesa bato to ko pesa biso poto bas to ko ba na émission na biso pona lelo oyo na ya liboso tozui tozali kolobela o etali bongo kozanga kobota ya mwasi pe mobali yango ezali mingi mingi ndingisa to pe sujet na biso tozolobela pona mokolo lelo voilà donc sur la donc sujet ya émission lelo za bongo etali bongo stérilité kozanga kobota na mibali pe na basi yango lelo Dr Zuti Koko akolobela docteur siko nini eza base ya kozanga kobota na batu to na basi te mibali pona makambo etali kozanga kobota na ba mama to pe na ba papa ya liboso na no pota libumu soki ekoli bozokoka bongo kolandela ngo te ekoki pe ko causer problème ya kozanga kobota toye pe na ngamba prostate ekoki pe ko causer pe kozanga kobota toye pa ba mama soki ba infection ekoli mingi makasi kozolandela yango te ekozaka pe problème kozanga kobota po kozanga kobota eza nango problème te ke oyo tata mokili to pe nzamba asala kati na bato mais nzamba asala mutu nyonso ntango aye na mokili ndenge ebuele nyonso azalaki ntango ye abotami vale abota mais babien si bacause mosusu ekoka bongo koya kati na mokili oyo toza kolandela bongo mokili alibebi makambo mabe mpe ezali mpe kolandela mpe kolia soki mpe kolia eza ebongo bongo kozolia biloko mo elengo bani te ememaka mpe baconséquence kote ya makambo etali bango kobota donc wana ezali bongo traitement oyo biso tozwaka mbala mbala dozosanti ke biloko wana kozanga kobota eza te na bampaka ke bapapa mobimba 50 ans 60 ans rien ozosanti na bagene jeune aza na 20 ans 18 ans ozosanti ke azodéclare kota kobota manevre mais sikoyo docteur esikise mpona ndenge ozodéveloppe alors sikoyo jeune garçon oyo abotami kaka ta mosusu akokisi parfois 18 ans aza na elenge aza trop jeune sikoyo bainfection ngo
kozula ngo na ndenge nini mais quand ko expliquer infection bazula ngo na ndenge nini ine kozaka moto so infection mais au pesa ba bakresima na place wana poti bato so na biso baka koyeba parce que notre chaîne Limbale TV est quand même suivi na page officielle na biso na Facebook, ça peut suivi na YouTube na chaîne na biso internet voilà. Pona makambo etali kozanga kobota ba infection na wana pona bilenge to pe ba jeune garçon ezali bongo kaka base ka ndenge tolobi pona makambo koko so kaka ya ba infection wana ntango ba infection wana eza yo ozolandela te mutu mosu akobotama na infection parce que lokola azolandela te ekoli ti aza kokokisaki ba 18 so 17 ans po azemisa mama ekozala mapasi mai na ye oyo ya butata eza bongo makasi eza léger. Ce que je sais, c'est que lokola infection est affaiblir mai wana ekosenga fo komela bakisi pona ko motiver pona ko chauffer mai wana. Moi est-ce que balandela traitement exact yango ekoya ko causer problème wana. Ce qui par exemple problème etali potaliboum. Voilà. Lokola ezokola kezokola tamsu bazokende kozwa traitement. Potaliboum wana ezokoka bongo kosila te komona pope akoka bongo kozemisa mama ekozala bongo problème. Ekokipete o pas un jeune garçon boye bo rien. Ezo dépend de makambo bokono. Yango tozali kobengisa bandeko ebele do bandoyi soki tobandi kotanga tokolemba yango tosengelaki na 2022 oyo topesaki ndingisa mutu so biso tosala bakisi tango mama azwi mukumba to pe papa otie mukumba donc biso docteur Nesunti Koko mokita tata maboka pe tata mpadi do boko pesa mwana ezala za mwasi ezala za mobali peseka kombo zunti do problème ezati pona nini bato bamona ke bilembo po aganga kapamba pamba lobaka troke boye boye yango tozana posa bandoyi bazala ebele de soto tana mabela mwanda docteur Keba est-ce que docteur est-ce que makamozolo ba wana za bongo parce que makamoso salaka moto sa olingaka amikumisa amisala kombo est-ce que parfois ils ont ba les ont dit est-ce que traitement na yo zo traiter batus ezala mbala moko ezala na combien de jours et puis combien de temps et puis combien de mois traitement wana yo traitera pour noter bongo stérilité pona kotanga batan to pe bangonga o yango esalaka ote bongo mutu akoko bongo zwa zemi biso na traitement na biso bien si biso to préférera kolandela anticorps mutu to zwaka te ke to lobika traitement ne ko sala boy mais to lobaka na mutu azana anticorps ne makasi voilà tango ya zokende 2 semaines na traitement na biso to pesa faveur ke bima na kata stade auto eza me vide do yo ningisa file batalo do na 2 semaines wana yo meleli kisi na biso faut déjà filer ninga soko za anticorps makasi donc soko anticorps no eza makasi te donc une semaine en ndambo tanto tikele ko meleli kisi na biso pendant 10 jours tango zokende ka po deuxième semaine ekoka en tout cas mama ezala zalaka na maîtrise ezala zwane mukumba abando bwaka soyi te do bana ko sala tanga zo bwaka soyi de ko tonda pe soyi moko tanga bwaka ko tondisa go bele mbi ah bon pona ko lakisa bato ke pona ko longola bato musu ba lo pona ko lobela bato mususu ba o ba tiolaki ba lobaki boye boye po ba komba ya solo pena file ningani voilà donc bilembo ezali bele mama kokisi 45 ans tozawana ménopause ekangama tozozongi tozo réanimer ménopause zongi donc 45 ans déjà moi c'est risque robota sauter 45 ans yo kozongisa mutu abana bota eza naturel njamba sala musuki mwasi nyonso azatangami mwasi kokisi 45 ans akobota sauter parce que yo okomi nani po wanozongisa batu mwasi 45 ans abandozo balaka mukumba wanozo zemi yo okomi nani kisa ngo saliza ndenge nini formule ya kisa ngo ozula ngo wapi mais kana ko pesa ce parce que quelque part zo kosa batu moi ça 45 ans moi so za moi ça ko 45 ans abota zo kana mukumba to za zemi e banande biso tozana ba épreuve ebele o tozana ngo tokoki kotanga ti mama na ngai moko oya boti docteur Nesunti Koko to salela bango kiso wana ezo traiter malade ebele mais à côté ménopause presque 7 ans passé mais tant que to salela bango kiso wana do ba oyo bazolanda docteur Nesunti Koko so ba ke tuna mama aboti biso akotalisa bango ki tanga banoko mela kisi na lobela ki ezala prida boye po sino te oyoka so soni tanga banoko mela kisi wana melango premier jour deuxième jour période na kolandela bongo santa ba mama ezongi normal ndenge ezalaki mais loko tozali oyo milimo to pe bakoko to pe nzambe azali ko kitisela ba inspiration
tozwaki tozana ba formule oyo ezalaki ntango moto akoli aza susu na posa azonga na sanza oyo ya bomama topesaka mpe bakisi topesaka bakisi wana ntango tokopesa bakisi wana ekosala nini ekokanga ntango ekoboma mabota wana soki oza na posa ke ezonga wana loba nzambe kaye moko asala oso totie kisi wana ekosimba su te wana ntango ake azikisi nyonso ekozonga lisusu te donc soki oyo tozoloba pamba te baépreuve ezali ebele toyambi mpe bapara ebele mpe bapapa ebele bamama ebele oyo bakokisi baage moko kodongo kolobela te. Voilà, docteur, merci beaucoup. Mikolo Koya, je pense que tu as un centre, place des abongo, qui est na yo tokotala, relaxa biso, qui sont aux olobela ya stérilité kozana kobota, bande fois mon nango bazala bandima parce que aux internet et que le monde entier qui est mokili mobimba partout, bike les royaumes na kata France, ndeko nanga maki social mawete papa, maki social mawete au niveau ya Paris na France. Azolanda biso donc chaîne les a quand même suivi na presque na bokili bobimba quoi. Alors ekozala bien tokokende pe to mbamo na bakisi wana ozolobela et puis ba part ba bakisi ya stérilité bakisi mususu et ekozala bien quand même bien je sais pas ce qui au mona ondeni pona komona bakisi ekozala na mabete bakisi ezalaka tout le temps ere nyonso tozali bongo na misala presse baoccupation ebele baoyo bayei bana ekoko na ezunti babanda omoneke chaque mais subitement bacomprenda te tokóma komona na rare mpona tout le temps tozala na misala neti ndenge toza bo mikolo oyo toza bongo na baprogramme oyo toza nango tozali bongo kosala bakisi oyo ezali kotraite tozali korendre banzete to mpe bambuma to mpe makasa en poudre tozali kosala bakisi oyo ezali kotraite na ndenge ya mosuni mpe na molimo wana soki kozala mpona koede bato baza mosika neti baza na Europe partout mpo bakokozwa yango eza bongo donc ndenge tozabandi korendre yango en poussière baoyo nyonso baza na problème ke nga nasalaka misala nakomprendaka te mosala yango ata nasali mbongo evandaka te soki nasisi mosala makambo ekwei toza wana bakoko na biso bazalaki na nyonso tata mokele atiaki nyonso kati na bango donc ntango mwana azobota te soki kokoso wana eza na molimo tata mokele akitiaki nyonso na bakoko ndenge mpe toyeboye nezuti nkoko ntango biso toyaki oyo ka bakoko babanda kosalela soki bazalaki bokono moko ezokomplike bango ezala ya mosuni ezala ya molimo bakendaki kobelela tata mokele mpe babelelaki bisimbi bayaki mpona korevele bango to mpe mpona koinspire bango bakisi ezala oyo ezosunga na ndenge ya molimo ezala oyo ezosunga na ndenge ya mosuni donc ndenge ezala na baproblème etali mpe oyo ya molimo mbongo evandaka te na maboko so osimbika mbongo babokone ye baproblème ye ebelebele bafami bazokoma obenga so boye wana bapoudre eza mieux placé awa na mwanda toza na basite ebele ja oyo tofongoli ya bandeko batekaka na bamesa oyo mpe tokokende kodeposile bango tobengi soki awa na mwanda ndeko aza na mwanda to mpe aza na boma ayaka na mwanda so atuni kaka mesa mbuta damo bokoko toza tokotikela bango baproduit bapoussière ekozala wana mbuta makaya baza wana kote ya matu na couleur ya matu soki baye tokotikela bango bapoudre wana ezali bongo kosunga bandeko mpona mangambo makama mbongo attire d'argent mpona makama misolo eza mapasi kota misala ozosanti kosalisi réunion moko boye osutaka bato bazopanza balingi so makambo yo olingi koloba te soki oye wana bapoudre wana eza mieux placé olalaka te na butu olingi ndako no ezala protégé na ndenge molimo bapoudre wana eza wana mieux placé tozali na poudre vitankanga tozali na poudre makinzola tozali na poudre lusakumunu kasi bino bozoka dia lusakumunu poudre lusakumunu poudre wana eza ndenge nini poudre wana vraiment soki bozwi yango te eza pasi donc soki mpena keno yo vraiment donc non docteur d'abord soki olobi poudre lusakumunu moto balakela mabe ke yo ndenge oza wana na vi na yo okozalaka moto bongo okosimbaka mbongo te okozala moto bongo invaurien parce que moto bongo soki ozwi poudre wana mpe est ce que parce que wana balakeli na kati ya famille na libota moto bongo wana soki ozwi poudre lusakumunu wana espère akopambo akozwa mpe lusakumunu yango bapoudre wana ndenge eza wana soki bango bazwi yango ezala famille elakela yo biso toza wana mpona toli ya molimo mpona toli ya mosuni donc soki famille elakela yo toko-oriente yo mpe na ndenge ya molimo mpona kolongola yango poudre wana ekojouer role wana sikoyo toko-oriente yo mpona toli na ngamba mosuni mpo mapamboli oyo libota elakela bakoka bongo kozongisa mapamboli wana
ndenge elakeli wana eza balongola babongola elakeli wana donc toza wana mi place donc toye pamba te tokomi kosala bapoudre wana pamba te po mutu nyonso te abengami na tape ya bakoko na biso mutu nyonso te bano ozalaka fo akendeka na kilongo fo akendeka esika moko bato basangana akende kosambela kato eza na mutu mosusu abimi ne tongo makambo osambela kipaka na ye te me ndenge aza ayebi ke tanga nazokɔta zamba po nyoka swanga te ata na nyati nyoka na kosala boye eza na bapoudre mosusu mpe totangi ntango mutu azwi yango asokoli yango ntango nyoka amoni ye moko azokima yo ntango monguna amoni yo ewala esalaka dire nango ezalaka ya combien de jours mpe combien de mois soki osokoli poudre wana po ntango parfois osokoli yango lelo to parfois après 2 mois après 1 mois après 3 mois ou bien 1 semaine to 2 semaines okendaka ngo na zamba te sikoyo omona eke déjà parfois gaz nango esili nango so eza combien de mois to combien de jours to combien de semaines omoni bongo nyoka po aswa mutu ezalaka bongo na ekontaka na foza na libabe omona bandeke ebele basalaka bazamba mbala sala ata ba 50 a 60 akota naza baswaka ete me yo okotaka ta mosusu une semaine apa basui yo c'est que oza na libabe siko poudre wana ezojouer barole ebele do ba protection eza physiquement protection eza spirituellement donc ndenge aza na kati ya losakumunu wana azoprotege azobenda mpe batirase mapamboli wana ezaka mpona mutu moko te mapamboli eza na libota mobimba do ntango bozopetola yango na ndako do mikolo loko omona ke eza na bato baswanisaka bino bana omona bato bakomoyaka neti baya kotongaka relation moko na bino do bino moko bazokomprendre te makambo so eza makambo ya nzambe te makambo so eza makambo oyo tata moke aplanta deja na bikelamu na kati ya nature na ye eloko mosusu eza te kofo okenda nano bana kobelela do poudre na nyonso oyo kolingo osala deja biso tosalaki do baoyo bayebi na ezuti nkoko ntango batali ntango so batala me mutu yango ndenge nakomi boye navimbi te baoyo bayebi nga bayebi baoyo mpe bayebi ke mwasi na ngai entange premier conseiller na ngai ayebi ke ntango namataka balance ayebi niveau nazalaka pour le moment naza niveau nini voilà bandeko très cher internet bosa ebele botala biso partout bozali donc tato pusala moke parce que tozokendaka kozonga nsima kolandela ndenge ozopesela ndenge ozolobela voilà donc bosa ebele bandeko je pense que bosoyoka docteur Zunti Koko oyo aza kotraite na tradition to bongo azotraite bongo na bokoko na kisi ya ba mboka na biso to ya bokoko na biso ndenge bakoko na biso traitaka bato c'est pour cela docteur Zunti yepe alobi ayepe na kotraite ba nyonso bazo tungisama na bokono po nte bino bozana maladie ya to bongo bozobela bozana stérilité bozana kobota donc ya za wana pona kotraite et pona kopesa bongo kimia na bino nyonso bazo tungisama donc docteur à part kozanga kobota to stérilité maladie nyonso oyo traitaka oyo bato koyeba parce que mosusu bazolanda biso mingi parfois ana maladi moko boye tungisaka ye mais azwela yango solution te atambola akenda bipai na bipai azwela yango solution te maladie nini oyo botraitaka na kati ya centre balongo benamoni tozali kotalisa na bandeko nyonso oyo bazali kotungisama na problème etali ya pota libumu babengi hémorroïde de soki baye epa na biso tobeta ngo dada mais neti donc na kati te maladi ya te bongo pota libumu to hémorroïde namoni presque tout le monde yango ekoma na neti la page ekoma presque première position na bino ba docteur guérisseur to ba traditionnel bokoma presque yango na base na bino kaka hémorroïde presque je sais pas po ani ezaka base ya ba traitement na bino to bongo ya busana na bino ya kotraite kaka hémorroïde yango mingi eza base po anini parce que maladi misusu mpe eza ebele mais obandaka mingi kaka nga azotraite hémorroïde eza presque mo ebele na baba bawelisaka bakisi baba batambolaka bosaka meme ebele mpe de kisharlate eza mo mingi mpona eteni wana to maladi wana hémorroïde mpona pota libumu eza eloko oyo ebotamana na mutu soki eloko ne esalaka pota libumu ke mutu abana kose déranger nango eza mingi eleli ekontaka po bakoko na biso ya kala babanobelaka mpe pota libumu mais ampleur oyo ekomi na pota libumu pour le moment na temps bakoko ezalaki te mpona nini bakoko babanda kolia mingi naturel bazolia malamu do ntango otali mobali place azovibre otali loboko ya mobali osante mpena otali mwasi osante mpena basi kati ya basi ya lelo te ya baengrais chimique bakisi ebele yango wana sante
donc ndenge ezanga pota libumu eloko ezoprovoke yango nano eza eleli eleli na emeleli donc mutu aza na mposa azwa baforce moko boye na nzela ya masanga ayebi te ke sikomela masangana ezokolisa maladi ezolongola maladi te me ezokolisa siko maladi soki okolinga komela eloko eza naturel neti ozwa par exemple mutu ameli tsamba na oyo abeti mélange te eza te ke tsamba bazwi ntsamba wana bido eza soki 20 litres bazwi bamami kisu 10 litres na 4 5 litres yango olobi naturel rien mela oyo eza naturel donc ndenge eza na ozomela aza naturel azodégage azosala décence azosala na ndenge ya molimo azodégage na maladi mosusu na ndenge ya mosusu wana kaka tsamba wana toye elungwila ezosunga na ndenge ya molimo ezosunga na ndenge ya mosusu soki oyebi te ntango oapproche biso tokotala tala boye yo moko osandiki évolution ndenge mosusu apres so toye na bokongo oyo etali kotungisa mabongo ya prostate tozali bongo kosunga yango baoyo nyonso baza nango na ngambo ya pota libumbu totalisaki soki boye epa na ezuti koko ntango mosusu mpe oyaka epa na nga totalisaki ndenge biso tosalelaka kolandela bongo ava tosalela motu ki opesa motu kisaba na komela ebele badeklaraka docteur che yo oye ozobelaka pota libumu te olobi ke colonne ezobendana mpona kosangisa nzoto na mama manevre carence kota mai ya botata ntango yo kokende ozobandaka mpo okende momarke boye mopepe okokende bo mopepe oza de na baka ebele baprocédé ekomi deja ebele donc ndenge oza na pota libumu oza na prostate susu baefe ya prostate eza na kati mais yo ozolinga kaka ntango yo olobi pota libumu yo na pota libumu aza na bakategorie ebele azobetisa ta mosusu motu libumu ezosala pasi mokoko ezobe baka eza ebele azolembisa makolo sikoyo bastratégie eza ebele sikoyo soki nalobi ke nasala loka kisi oyo etali ke mokongo ntango kolone miyoyo wana etondi na kati ya kolone elongwe bongo kote etali neti mpona kosangisa nzoto na mama eza ka mosusu miyoyo bongo etondaka na kati yango nde ebendaka ekei bongo kolembisa misisa oyo esimbi bongo nzoto oyo ya biso botata po misisa wana soki elembi ata okende na mama ata batielo mama wana eloko te okokwana eloko te dozotalaka mobali azotambola aza nenge etobaka dozomonaka na nzoto mobali mais so kote mpena profondeur otya ye wana ekosimba te do boyebi wana eza pamba te bakoko lokola eza bongo etage to mpe ezali bongo destin ya libota yango toye wana mpona kosunga bino bandeko bana basi oyo bakatikala esungambu te ke bando okangama ntango so okoti 2 mois 3 mois okotaka te to mpe oreglaka te ntango oye epai na biso tozozongisa nyonso periode ya bamama soki mpe baperiode wana osala nango mikolo ebele 5 jours 6 jours soki oye tokozongisa yango 3 jours oyo ebanda kosalaka ezongi normal mais nyonso wana de base nango ka mingi eleli po trouble ya baperiode ya bamama ezaki eleli epuis kotosa te bamédicament normalement mwana mwasi ntango yo ozokende baperiode sinon normalement ntango oke 1 mois ntango 1 mois na ndambo ezokende fo omela bongo bakisi mpona kolongola bainfection na bosoto wana mosusu wana mpona kokoze te baperturbation ya entretien nzoto eza nde bongo deja pamba te tata mokili asalaki mwasi nyonso chaque sanza mpo makili wana ebima mais elekana te ezanga pe te deja bongo normal atiango normal ya matrice na ye so mpe toke na ngambo bokono oyo etali ya sikama toke na kibeka toke na sinusite tozali kopupola yango toke na makambo etali ya maladi ya ndeke bilembo ezali ebele tozopupola donc biso toyeya mbalo do 2 fois ti donc nde tozoloba boye nde tozoloba eza nde bongo bo ndenge botala biso boye yango ebele batunaka ta mosusu nake na centre yango aza te aza na voyage atiki kaka kilandi na ye to mpe mwasi na ye me ndenge nini donc bato baza ebele batelefone ezolela ta mosusu deso fo olandela bato moko bomo ozosandi ke bapele tro ma wana fo déplace kaka yango todeplace soki bolingi kozwa biso na whatsapp bokozwa biso na 089 25 12 755. Voilà, tokomi na suka émission na biso yoka oyeba oyo ezalaki présenté na bien de Kutata Tchabanda Limba, journaliste privé ya Africa, journaliste privé ya Mboka. Voilà, donc tokomi na suka meka susuko rappeler numéro de téléphone ya WhatsApp pe bongo pe moya suka na hôtel bongo pe conseil na hôtel bongo sur hôtel bongo kozan robot to bongo stérilité.
Tobanzi tokotalisa na bandeko ndenge totalisaki biso na mosala biso tosalaka ndenge tozoloba ndenge wana motema na biso ezati na kati donc soko bokofongola motema soko ozape otuni nzambe ntango ozoya epa nango otuni nzambe nde nake kuna eske aza boye bo nzambe akotalisa yo to mpe bakoko bakotalisa oyo okonsitaka bakoko bakotalisa yo donc soki biso toza na kondima makasi na mosala biso tosala donc ntango tozosala kondima na biso ezala to mpe lokola bososoli ezali kondima mpe ezalaka eleka biso tozosala ekosimba mpe bokono oyo biso tozali koluka bongo elongwa to mpe sila ekolongwa eza na ngamba mosuni eza na ngamba molimo donc ndenge eza wana tozosenga boya ebele de soki boye bokozala desite de soki boye tozali mutu oyo bakoko to mpe nzambe azali korevele de temps en temps na mikolo nyonso butu moi bazali korevele bakoko bazali korevele mpe nzambe tata mokele azali korevele mikolo nyonso mpona nini kosunga batu ba oyo bayebi Dr Nezundi Koko mokitani ya tata mabwaka mpe tata mpadi ezali bongo don to mpe makila libota to mpe koko na ngai ba oyo bayebi koko lelo deya na ndunji village na mboka ya ndunji bayebi oyo abano kosalaka donc ezali bongo continuité tozali kosala oyo koko na ngai abano kosalaka voilà donc ntango ozomona ke Dr Nezundi asala biloko mosuku okamwa na yo te kolukana to beta soki gauche et droite donc okete makambo ebele po eza makambo ya makila et puis eza makambo oyo ya makila et puis azwi bonzambe ne to mpe religion eza na nsima na ye donc ndenge aza do bunzambe esimbi do makunzi na ye ezali bunzambe to mpe bakoko bazali kosala ne ensemble balopesa libero ya telefone ya WhatsApp parce que tozokende koshite ekozala bien po tokende koshite mpe conseil na baye nyonso oyo balandi biso po te tokende kosukisa parce que boyebi kaka balobi temps eza temps tokotalisa na bandeko boya ebele ndenge totalisi bino so bolingi kozwa biso na WhatsApp bokozwa biso na 089 25 12 755 089 25 12 755 bolingi kozwa biso na numero mosusu 085 070 41 45 085 070 41 45 tobanzi bandeko soki boye bokozala desite kimia tosengi na mabota nyonso na nguya ya bakoko elongo na tata mokili. Voilà bandeko tokomi na suka je pense que numéro ya Dr yango wana PCP yango eza affiché wana na place za bongo kombo na ye yango wana bobenga na numéro wana et pe numéro na moko mopandisango journaliste na bino wazo musao kitambola bipai yango pesa affiché na se wana place za bongo s'abonnez-vous sur notre chaîne Limba de TV numéro na yango wana ya WhatsApp bo benga biso bo s'abonner bo liker bo partager na ba nyonso oyo baza bongo ba mina bino na Facebook pourquoi pas na WhatsApp to comme na suka do tapesa mbote na nyonso landio ko sala quand même bien to pesi pe mbote na ba nyonso ya mboka na biso ya Mwanda to pe ba mboka na biso ya Congo to pesi pe mbote na mitu nyonso oyo bazali kokamba na mangomba nyonso bazobundela lobiko ba indo to pesi ba mbote belé to pesi pe mbote na ba guérisseur nyonso oyo bazali kosunga na likasa ya mboka toute catégorie nyonso toza na parti plite biso nyonso ko bongo zala bomoko bambote to pesi belé bango nyonso bazali kosunga na nzela likasa na molimo pe na mosunto pesi bino bambote ebele pe to pesi pe mbote pe bayenge na bangunja to pe banganga ngunja nyonso pe bangunja bangudi nganga nyonso banganga nyonso to pesi bango bambote ebele pe to pesi pe mbote pe bayenge e pa mwasi na ngai mama disika balo pe bana na ngai mibale bambote pe bayenge be. Voilà tokomi la suka biso yoka oyeba oza ki présenter bino de kotata Chabanda Limba journaliste privé ya mboka journaliste privé ya Afrika ozo musala ko tambola bipana pe ko fuyele bino boyambele bino ba oyo bino boko landa boko sepela pourquoi pas Dr Zunti Koko oyo abengisa ki équipe ino c'est mission yoka oyeba to kita awa na kati mabele ya Mwanda to ya ko sala musala ndeka ezalaka si ma caméra na zo si mandoko matonde na ndeko nanga Jeli Makese po anite na pesipe mote ya makasi na ngandeko bamulimba wana baleki quoi pourquoi pas Ditu Limba et puis Divine Limba qui parle pas la grâce depuis Kabinda bambote na bino belé bolandaki biso tokutali bongo mikolo koya bobenga biso na numéro wana eza affiché pe numéro ya docteur yango wana eza affiché bobenga ye wana ekozaka même bien tokutali bongo mikolo koya totondi bino Kifumu jam tibika bakuluba